Que Dieu vous bénisse de partout. Restez branchés sur notre programme de cette tranche matinale. Chaque jour, nous serons là avec vous pendant ces 1 heure que nous allons passer ensemble avec vous. Sinon, que Dieu vous bénisse encore une fois. J'aimerais rappeler à tous nos téléspectateurs que nous sommes déjà à notre 180e jour de l'année 2021 et il nous reste seulement 185 jours pour finir cette année. Alors préparez-vous. Qu'est-ce que vous avez pu faire? Qu'est-ce que vous n'avez pas pu réaliser? Alors faites un peu vite parce que vous le savez très bien que le jour passe tellement vite que sinon vous allez rester à regretter et à vraiment beaucoup essayer de parler que non, j'avais pu, j'avais pourrais bien faire, mais vous n'avez pas fait. C'est maintenant qu'il faut se lever, faire quelque chose parce que l'année tend à la fin déjà. 26e semaine de l'année 2021. Waouh! Nzambe bolingo. Yo penza, est-ce que vous avez envie? Toloba mpenza entre nous, totia mpenza blague à part, yo mpenza na bomoi olingi ozala, olingi ozala te soki mawa Nzambe te. Babiso soki Nzambe te, toyebi te mpasi toni tosuka. Dites amen. Je dis merci à l'équipe technique qui m'accompagne ce matin. Alors, David, propose une chanson. Nzambo akela nyonso likolo na mabele. Ayo, oyebi nzembo wana? Bina nanga ensemble. Ayo, ayo. Jésus, je te dis merci parce que tu m'as sauvé. Oyebi nzembo? Tobina no elongo. Alors, avant qu'on commence avec cette chanson, je vais dire merci à ce groupe de ces deux filles braves, fortes, qui chantent cette belle, très belle chanson, le groupe Eden, que je dis bonjour à partir de la Côte d'Ivoire là-bas. Vraiment, c'est notre seconde nation. J'ai eu à passer de bons moments avec des Ivoiriens. La tiéké, j'ai pu manger. J'ai pu manger quoi d'autre là-bas? Tellement de choses. Vraiment, merci beaucoup. Là, je vraiment envie de dire bonjour à celui qu'on appelle le pasteur Benny Marc, qui va se marier très bientôt avec sa femme, avec sa fiancée. Donc, entre autres, nous avons la peau, nous avons la chevelure, la taille. Tout ça là va de pair avec, bien que beaucoup disent que l'artifice n'embellit pas du tout la laideur. Ça, c'est vrai, parce que quand on est belle, on est belle de naissance. Quand on ne l'est pas, on ne l'est pas du tout. Mais toutes les filles sont belles, hein, ça, je le dis. Et quand on vient embellir avec un bon maquillage, ça fait encore ressortir la beauté. Il faut savoir se maquiller, savoir traiter sa peau pour éviter de tomber dans de problèmes de peau graves qui peut-être après n'aura plus de solution. Ça, il faut l'éviter aussi. Évitez également, autant que vous le faites pour votre peau, faites-le aussi pour vos cheveux pour éviter à ce que vous ayez beaucoup de problèmes de peau et de chevelure et après ne plus avoir de solution. Et aussi, surtout, bien entretenir votre taille par rapport à votre poids, par rapport à votre taille, par rapport à votre âge. C'est très important, ça marche super, la taille, le poids, aussi l'âge. Ça marche ensemble. Merci énorme. Nalingaka kozala na bino chaque tongo, bino bana ya Brazzaville. Nzambe nanga monaka bakiselaka bino ebele parce que vous écrivez en cascade. Merci énorme. Écrivez-nous parce que très bientôt, je vous promets que je serai sur Brazzaville pour une émission. J'ai déjà beaucoup, beaucoup, alors beaucoup de fans sur Brazzaville. Là, je m'en vais dire bonjour à toi, Tite. Je te dis, je t'appelle d'ailleurs le représentant de tous les Brazzavillois là-bas. Je vous dis merci. J'ai dit merci à Prince Omar à partir de Brazzaville. Déjà, la chanson est déjà sortie d'ailleurs. Et nous avons dans les teasers. On va le faire passer aussi ici. Mais sinon, sur notre tranche d'animation gospel, ah, on va faire passer cette chanson même ici aussi, bien sûr, très bientôt. Vous allez voir le teaser, dès que le teaser va nous arriver, on va vous faire vivre ces bons moments d'adoration que nous allons passer, que le frère a préparé pour vous, pour tout enfant de Dieu qui veut bien prier. Il n'a qu'à suivre cette très belle chanson de notre frère Prince Omar à partir de Pointe-Noire ou de Brazzaville. Bien sûr, c'est le Congo, les deux Congos qui gagnent toujours, et puis c'est l'Afrique qui gagne, hein. C'est comme ça que ça fonctionne. Je dis merci à tous les Lushois qui nous suivent. Merci de vos messages. Ça nous va droit au cœur. J'ai dit ainsi merci à tous les Matadiens, hein, à tous les Matadiens qui nous écrivent aussi. Merci énorme. Nous sommes très, très touchés et ça nous va droit au cœur de ce que vous faites pour cette émission et comment vous êtes. Tout celui qui veut bien faire passer les communiqués, son service et tout ce qu'il est en train de faire, ses produits, il n'a qu'à nous contacter par le numéro affiché au bas de l'écran. Nous sommes là, nous allons le faire très chaud là. Nous allons faire monter. Des choses, le level jusqu'à un niveau où vous n'allez même pas croire. Donc, faites confiance, faites-nous confiance et emmenez vos produits, amenez vos services, bien sûr. On va le faire likolo, likolo makasi, likolo, likolo. C'est comme ça que ça va se passer. Voilà. Donc, merci à tous ceux qui vont déjà appeler pour ça et tous ceux qui appellent déjà. Merci énorme. Et je veux encore signaler à tous ceux qui veulent être toujours là. Nous sommes là à partir de 9h. Préparez-vous, c'est comme ça que ça se passera désormais sur ce plateau. Je m'en vais demander encore une chanson. Une chanson pour vous, mes téléspectateurs, bien sûr. Si vous avez une chanson, vous pouvez le proposer sur le numéro affiché encore. Et surtout, aujourd'hui, je dédie cette chanson à tous les natifs du 29 juin, d'une certaine manière, bien sûr. Je vous dédie cette chanson qu'on va nous proposer notre réalisateur, une très belle chanson pour vous, pour essayer de fêter ensemble, avec ouvrir ou commencer la journée, commencer votre journée d'anniversaire avec cette très belle chanson avec nous, na biso na pointe, hein, biso toza na pointe, nzembo pembeni, yo moko na katikati, yo mona makambo nini esala trio moko ya dangereux, trio moko ya somo. Soki mpo olingi toyei koanimer yo feti na yo na ndako, l'équipe est là, on sera là, on va faire les choses très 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 bien. Osepela, osepela makasi. Donc nous sommes là aussi pour les animations de fêtes, d'anniversaire, mariage, ainsi de suite. Nous sommes là pour animer, hein. Moi, fêter la mouka, fêter la témé et la mouka. Donc écrivez-nous, nous sommes là. Après cette très belle chanson. Eh, libala par sa définition, hein. Mpo boyebisanga ke tomoni mpe alliance na libongo nango te te, nayebi mpe libala mpo nazala mpe libala eza na baréalité ebele. Mabala ya bamama na biso na ntango wana na mabala lelo eza na baréalité moko te, ekokani na eloko te. Crois moi, ekokani te. Makambo ya ebele ya libala mpe ekoti révolution oyo ekoti modernisation. Mais kasi influence ya réseaux sociaux, influence ya baréseaux sociaux oyo na kati ya bacouple. D'abord nano, question liboso na kotuna: est ce que réseaux sociaux eza malamu to mabe mpona femme ou homme marié? Soki botuni nga question wana, nga na koyebisa bino que non, je pense pas. Tout dépend de l'utilisation que chacun emploie ou le fait. Soki nga batuni nga, mpo nga sikoyo naa na monopole ya parole, mpo nga naloba, bino mpo boyokana. Baquestion eza ya nga, baréponse eza ya bino. Soki botuni ngai influence nini réseaux sociaux eza nango na kati ya mabala ya lelo, nakoloba eza na influence moko négative. Ça, c'est vrai, c'est une influence négative qui se fait na baréseaux sociaux mingi, parce qu'on connaît, on enregistre beaucoup de cas ya baséparation, ya baabus, ya bamakambo ebele na kati ya baréseaux sociaux. Même pour les enfants, tokoya mpe na côté ya bana. Mais na kati ya couple nano, nalobi mpona nini eza matata. Il faut oza na badiscipline ebele soki bosepeli kosalela réseaux sociaux. Règle numéro 1 oyo ngai na kopropose bacouple soki bandimi kosalela réseaux sociaux eza que d'abord, en premier, oloba nano but nini okoteli réseaux sociaux. Ya liboso, but nini okoteli réseaux sociaux? Koma na papier okoteli réseaux sociaux mpona nini. C'est pour faire quoi? Tu es là pour quoi? Pour vendre, chercher des amis, tu t'ennuies, quoi? Mais si tu es sur les réseaux sociaux pour te faire des amis, pour quelle fin? Esukaka kaka na sur internet. Ami na yo ya malamu ya makasi, femme mariée to homme marié, eza nano moninga na yo, mwasi na yo, bana na yo, ndako na yo, bandeko na yo. Moi, je pense, parce que on ne connaît toujours pas l'intention de la personne qui est derrière son téléphone. Il faut oyeba, biso toza par exemple public boye, atelemi liboso ya télévision. Tu sais, tu ne sais pas, tu ne peux pas t'imaginer le nombre de gens qui nous connaissent, qui rêvent de nous avoir comme femmes pendant que nga nayebi ye te. C'est pareil avec les réseaux sociaux. Omoni, kala ezalaki bato bazalaki exposé mingi, ezalaki kaka bajournaliste, ceux qui passent à la télévision. Aujourd'hui, tout le monde, presque tout le monde oyo nyonso alingi kokota réseaux sociaux aza exposé. D'une manière ou d'une autre. Donc ya liboso, nazokoma lolenge na bino, lolenge moko na bino. But nini oyebi réseaux sociaux? But na yo na réseaux sociaux, na RS tokobenga ngo bongo. Oye koteka, soki oye koteka, mama, teka, nakopekisa yo. Eza malamu mingi, méthode mpe ya malamu, mpo bamaison ekomi cher et tout ça, bato bakoma kosala bavente en ligne. Kutu na makambo ya corona susu, vente en ligne esusu plus de force. Soki oye koteka, gloire à Dieu, sala commerce, sala makambo yango ndenge ezalaka, parce que papa ye moko akoka te, kotia mwa liboko ndenge ezalaka. Soki oye mpona koluka bamillion, tiret 1, oye mpona koteka, teka, tosepeli nango. Tiret 2, oye mpona kosala koluka bami, mpona nini? Mobali no aza ennuyé, tu veux venir chercher des amis sur les réseaux sociaux. Pourquoi? Ta femme t'ennuie, ton mari t'ennuie, c'est quoi? C'est quoi la fin? Parce que amitié, il faut yeba que moto aza na nsima ya caméra to moto aza na nsima ya écran bleu na yo ya téléphone, oyebi te intention eza nango likolo na yo. Mosusu akokondima amitié, ayebi kaka kobongola yango maleme maleme, ya kolukela makambo mosusu. Ozomona, kala mama na biso bazalaki na bango épargne na makambo, parce que badozala bango makambo te, bayebi ndenge réseau sociaux te. Azalaka ninga na ndako, asali mosala na ye, azala mobali neti akoya. Mais yo, ti mobali abimi, akei, yo tikali na bami na oyo ya Facebook na bami. Ça, c'est un problème. Tozwi 3, oye na réseaux sociaux kosala nini? Kose détendre, otanga biloko ya bato mosusu bazoposte, tosala puse kokóma na baninga détente. Tokoki koyebisa yo teke kosalelaka sur réseaux sociaux te, ozalaka na ndako ya libala, femme mariée, entre le carré, tu vas exploser. Bien sûr, lelo mokili nde ekomi koexploser. Faut oyeba mpe makambo ndenge nini eleka na mokili, faut oyeba makambo ndenge nini bazolata lelo, bastyle vestimentaire, kolata, kobongisa nzoto et tout ça là, tu le prends sur internet, bien sûr. Yango namemi bino mpona koloba ke réseaux sociaux ezodépendre de l'utilisation ya motu na motu. Il y a de ceux qui sont sur les réseaux sociaux pour chercher aussi kaka barelation. Ozomona lelo oyo bato bakomi koluka mabala en ligne, ainsi de suite. Il y a de ceux qui cherchent des relations sur les réseaux sociaux. Je connais aussi des gens qui se sont mariés sur les réseaux sociaux, je leur connais beaucoup d'ailleurs, esimba mpe. Ozo comprendre? Mais yo déjà obala, parce que tolobela cas, le cas précis, le cas maintenant là, tolobela femme mariée to couple. Femme mariée, esalaki keba na réseaux sociaux makasi, parce que ya liboso, ntango oye koluka bami wana, ayebisa ngai ami, mama moko alobaki amitié ya mwasi na mobali ezalaka te. Alobaki mwasi ya libala kozala bami kilikili te, que ce soit les femmes, que ce soit les amis filles, parce que mosusu akoya vers yo, atali profil na yo, asepeli nde na mobali na yo, mais comme il ne peut pas passer, elle ne peut pas passer directement chez ton mari, a passer par yo comme camarade na ye. Comme ça, maleme maleme, ntango bondo okutana, bozopusana, bozo rapprocher, akoatteindre mobali na yo. Ça, tu l'oublies là. Biso tokazalaka yo tudo okesaki ndumba kuna to bakolinga kuna te. Il y a aussi des filles qui sont derrière, qui regardent: tani mobali ndenge akosaki bisi, tani baliaki, tani bavandaki na bana. Bon, est-ce que vraiment c'est un homme responsable, hein? C'est pas ça pena mobali moko ya bien. Alors qu'est-ce que faire? So naki kobibelaka mobali na ye boye, pendant toza bami te, esimba te, je vais passer par sa femme. Donc yo moko nde ozali destruction ya famille na yo na ya foyer na yo. Okamwa, okamwa ka mosusu. Nabengi combien de fois? Nabengi trois fois. Yo moko nde ozodétruire foyer na yo. Et puis dans tout ça, yo, réseaux sociaux eleki na ndako na yo. Donc obongisi yo malamu, olia te, moza na réseaux sociaux malamu, bana bamela ti te, mais yo so bacrédit, otya méga, okota na réseaux sociaux, oye kozwa bami na kati. Yo okóma kosacrifier bana na yo. Mobali atikeli yo mwa mbongo, mwa ndambo ka nde bozalaka, bapesi yo mwa 10 000 francs, tikala osala mwana bana mwa ti, ozwa mpe obanda ata mwa kolamba. Yo ozwi, osacrifier bana, malamu otya crédit wana, ekomi mabe, ekomi lisumu, ekomi dépendance, ekomi bahormone de dépendance. Ozokoka susu, tozolenga. À moins sikoyo oyebisa biso ke soki otie crédit wana, ekobotela yo mbongo na affaire moko quelconque ozosala. Place nini réseau sociaux ezokoma danger na kati ya couple? Bien que eza bien mpona boteka, faire tout ce que vous avez à faire comme affaire, des business sur les réseaux sociaux, c'est très bien, c'est divertir aussi, c'est pas mal du tout. Mais attention, faire très attention à des amis qu'on ramasse sur les réseaux sociaux. Il y a de ceux qui sont remplis de bon cœur et qui viennent, qui s'introduisent dans nos vies et qui nous emmènent aussi de l'avant, qui nous permet d'évoluer, qui nous branchent dans des affaires de business. Oui, c'est très bien. Mais aussi, il y a plus de bavure que de bien. Il y a plus de bavure que de bien. Ça, c'est sûr. Une femme mariée ou un homme marié qui a des amis sur les réseaux sociaux et qui commence à préférer plus de passer de temps sur les réseaux sociaux qu'avec sa femme ou son homme, c'est là où ça devient un grand danger. Un très grand danger. Parce que quand tu prends l'habitude, c'est par là que naît l'amour. L'amour naît de ça. Des habitudes. Tellement que tu es souvent avec la même personne, le jour où tu ne l'entends pas parler, tu n'entends pas sa voix, ça te dérange, tu ne te sens pas à l'aise. Tu te dis, ah, on dit le mot est bien parce que lui ne t'a pas parlé, parce que celle-là ne t'a pas parlé. Mwasi, mobali, keba na eloko wana, routine wana, soki omesani nango, ebomeli yo libala na yo. Mwasi, mobali, keba, mpo toza libanda, tozela toya kokotela na ndako, kosala jeu te, mpo tozo course eza libanda, kotikala ondima te. Oblaguer, baremplacer ye, okoyi, batiki yo. Alors fais attention, faites bien attention. Mpona mobali mpe, sala attention. Pourquoi? Parce que oyo ozokende kolokota libanda, oyebi mpe comportement na ye te, hein? Peut-être que oyo wana otiki nde azalaki mieux que oyo wana okende kozwa, mais tellement alinga faire croire yo kaza bien, aréparer babêtises na yo, nde yango wana nde ekomela yo problème mabe. Lisusu na mibali oyo bazalaka zwi ami na Facebook, bakomi koévoluer, bakomi koévoluer, kosolola ti akomi kobetela ye badéfauts ya mwasi na ye. E oa courageux, oyebi ye, oyebi ye, tu sais de quoi elle est capable. Je vais tuer ta femme. Oyo mwasi na nga kutu, eloko ebayisaka nga, nalinga kokendako avant te, yaka tofanda na biso awa, nasi tosolola na biso. So nakendako avant, makelele, bana makelele, bana basokoli nanu te, sola masuba koso. Bino mpe basi yango ya ndako, e mama, bongisako elingi te mpona okotela oboye nde so ndeni. Mais papa, défaut to baerreur ya mwasi na yo, moto balingaka baloba mabe na ye liboso ya bato te. Kobenda obetaka betaka lisolo ya mwasi na yo mpa moto nyonso te. Quelqu'un qui veut te respecter, il faut opesa mpe mwasi na yo valeur po arespecter mpe yo. Soki ozoboma ye, yo mpe valeur ezosila. Mwasi mpe ndotalo na ndenge moko ayebi ke faute oyo ye mpa kosala yo, okokende obeta yango lisolo. Quand ma bêtise encore, mibali boza nango na Facebook, eza ke soki ozwi fille moko boye na Facebook mikolo wana, donc yo faut kaka bomonana, faut kaka bomona. Est ce que motu nyonso aza na nini na Facebook faut bomonanaka na ye? Pour quelle raison bomonana? Mpona nini? Eloko nini etinda yo mona ye kaka? Donc yo faut mone, soki omoni te, olala te te, c'est pas bon. Wana okomoki déjà kokabola place ya mwasi na yo na motu wana. Pire lisusu na kati ya basi mpe mibali eza susu nini? Soki afongoli Facebook, aluki baconquêtes na ye nyonso akala, azorécupérer bango. E tokabola nani? E tosila naku te, bolingo esilaka te. Fille moko alobaka bi bolingo na Kongo esilaka te, mais epemaka. Ça dépend, mpo so moto wana akomi riche, okozongela na ye. Tala degré siko moto abongo akutani na mobali na Facebook, mokufi. Surtout mobali yango so akomi su bien, asu cadre, moni mpasi pitopale ekoti na mokili. Alors faites très très attention avec les réseaux sociaux. Soki bokoki kogérer yango te, alors bosalela baréseaux na bino mibale mpo na mabe ekɔtaka mingimingi te. Bozalaka na secret te na kati ya baréseaux sociaux. Mwasi ozwi camarade moko boye, ami moko, ami na nga moko ya Facebook ainviter nga na restaurant. Mama oya mwasi ya libala, so mobali no asalaka, yo kosala yango te. Ça, c'est vrai, c'est dur, mais c'est comme ça, la femme africaine, c'est comme ça. Mpo yo kosila valeur, moto wana so akutani na mobali na yo, akobeta, akorespecter ye te, mpo ayebi ke mwasi na ye azala ayakayaka na barendez-vous na ye, aboyaka te, tusala so bakabeli ye bisengasenga. Non, une femme mariée doit savoir comment se tenir. C'est difficile, même quand ça ne va pas, même quand il y a la crise qui bat son plein dans votre maison là, tu dois te retenir. Mwasi ya solo azalaka ndenge wana. Tu es déjà marié, c'est fini quoi. C'était un choix que tu avais fait, tu vas pas les changer parce que ça va pas, parce que mobali ya ministre wana na mbongo te. Non. Yo sikoyo okóma na yo malamu, obebana na mobali na yo, mais épaule na yo de secours to épaule na yo ya nini, ya réconfort, mutu na yo wana ya Facebook. Nde place pitopale ekoti na mokili, Nde place oboma couple no moke moke, parce que tu commences déjà à avoir de l'amour pour cette personne. Mpo soki à chaque fois ye nde fois ya kokota, ntango liboso ye azalaka te, soki oza na problème na mobali no, kosala effort bolala na kanda te, Mama, okosala effort bolala na kanda te, okosala effort oyo kobongisi, mpo oza na moninga mosusu te. Place nini kose réfugier? Mais banda oza moninga wana Facebook, ekomaka so bosali na mobali no, oke kobetela ye: "Mobali nanga kutu lobi ntango abimaki, ayaki te, ntango nasiliki aleye mpe kuna." Vraiment, oyebi ngai so naa na mwasi komokonga na obala, makambo nakosala yango mwasi na nga te, mpo mwasi na nga mpenza nga na respecte. Mais les hommes sont mauvais, hein? Mais bokutana nde nanu wapi? Tala baconseil opesa ta déséquilibre nde ekoti na kati ya foyer na ata na fiançaille. Yaya, mwa retenue ezala. C'est vrai que eza na promesse ya mariage, ekoki koaboutir ou pas, bokofunda mpe na justice te, mpo eza bongo définition ya fiançaille. Mais yebela, yebela, parce que soki ocontinue na Facebook ndenge wana, na réseaux sociaux bongo, ndenge ebomela yo libala wana. Ata ozwi meilleur libala du monde, soki ose discipline te na baréseaux sociaux, oza na problème. Donc yo soki osiliki na mobali na yo, tu t'en fous, bokovanda na kanda pendant 40 jours, 40 nuits, on dirait temps de prière oyo Yesu akenda kosala na ngomba. Mpo na nini? Oza no déjà na remplaçant. Remplaçant aza déjà, nga mpe ma bouche là, remplaçant aza déjà, yaya, oyebi yaki baremplacer et puis ozoyoka yango goût, hein? Et puis tu sais, quand on fait des histoires comme ça, c'est tellement sucré que on avance. Tozalaki na pas moko, totie deux pas, ainsi de suite. Ntango libala ekufa wana mpe, asali no eloo te, nde oyo ocomprendre que ezalaki virtuel, nde ocomprendre que ezalaki virtuel. Fais attention à toi. Kobotisa bolingo moko te eleka bolingo ya ndako na yo na baréseaux sociaux. Non, ne le fais pas. Mwasi comme mobali, ne le fais pas. Mets d'abord ta femme, mets d'abord ton homme, tes enfants ou bien ce que tu as dans ta maison. Après otia baréseaux sociaux wana. Après kozala na baninga, topekisi yo te, mais il faut moninga na ayeba koza marié, à respecter en tant que marié. Il a de ces choses qui va t'écrire, ce qui va jamais t'écrire sur les réseaux sociaux, parce que yo moko mipesi respect. Parce que bamibali bamekaka kaka. Soko omemami mpe akei mpe, bokomi kovivre relation moko extra conjugale, bovandaka na bino na ye, ye kuta elobeli eloko te. Ntango olinga obala, ozwa te ala mwasi mosusu. C'est comme ça qu'ils sont. Faites très attention, ma chérie, très attention. Okozwa bobebani na chéri na yo, oke kobeta lisolo libanda. Mpo na nini okebeta solo na réseau sociaux ya camarade moko oza na réseau sociaux? Bafille mpe lelo bazela asusu te, rendez-vous mbala moko bakei rendez-vous. Bafille ya lelo aza marié, akipaa te, rendez-vous sur rendez-vous. Azwi mpe akomi wana, asa mpe baselfie. Mobali na otuna otelaka, nabeta mwa tour kaka na sanuyaki, ayebika okosa. Okovanda ti 3 heures du matin, mobali bato te, mosala kolukela, akembi kuna sisi aye na kolia na kolala bia ya ere alalaka na eza tosolola na biso. Otikali papapapapa 1 heure, 2 heures, 3 heures. Tikela bacélibataire, yaya, pardon, kelala, kelala, pardon, nasengi pardon, longwa wana, kelala. Nde place mabe ekota. Oyebi milimo etambolaka na butu, molimo ya séduction ezalaka élevé na butu. Kende kolala, mobali no ake kolala. Tu peux aussi rester quelque temps soki oza na eloko ozosala wana, mais si c'est seulement pour parler de n'importe quoi, va dormir, va dormir. Et puis omoni bavie tomona na bafacebook, na baréseaux sociaux, tobongamaka bien pour le donner aux autres, pour que bato bamonaka eza kitoko, c'est joli, je mène une bonne vie, je suis une fille de la classe élevée et tout ça là. Mais au fond, c'est pas le cas. Ntango bakopesa oyo ye, okomonaka kobokola ata yo te, balèvre rose na ye wana ekoservir yo na eloko te. Bongo makofi ntango ekobanda, nde okocomprendre kosalaki bêtise. Parce que souvent, tout ce qui brille n'est pas l'or, hein? Parce que souvent on se trompe toujours, on se dit que là-bas c'est mieux qu'ici. Ok, voilà, omusée na intelligence mpe sagesse, obongisa place ofandi. Olingi te, yo omoniki ya kitoko eza nde kuna, okei kuna, omoni makambo na yo. Faites attention. Et pour donner un petit conseil avant de finir, parce que tozokita, tozochute déjà, nakosenga lisusu ya ekosala makala mingi te. Vraiment, que Dieu te bénisse, merci énorme. Napesi mpe mbote na moko ayimitaka papa Mwamba ya makasi, John. que je salue. Nzambe amona yo, un serviteur de Dieu aussi aujourd'hui. Nzambe amona yo. Papa Mombaya, déjà une dizaine d'années avant, abetaka deya kelelo ya allo téléphone. Il sentait déjà où est-ce que le téléphone nous emmenait. Na lokuta, na moyibi, na kopanza mabala, ainsi de suite. Alobango na nzembo na ye ke ozwi mbongo, opréféré otya bacrédit, me bana balala nzala, bazanga minerval. Tala inspiration, oyebi bainspiration pure yango wana. À 10 ans avant, ayebaki na baconséquence ya batelefone lelo. Vraiment, paix à son âme, ce grand musicologue ya Congo. E papa wana banda kodirige bachoral ya ba 1000 voix, ya ba plus que ça. Cœur La Grâce d'ailleurs, napesi yango lisusu mbote, oyo eza na balinie wana ya papa Ambroise Antoko kuna, Bentoko Ambroise. Cœur La Grâce, tokozwa bino mpe na plateau très bientôt la bomona musique folklorique authentique, gospel ya biso moko, ndenge nini ebetamaka. Bato wana baza na bainspiration kala. Ntango nayoki su nzembo, nalobi: "Ah, toza na besoin bato ya boye oyo apesa biso déjà prophétie." Wana eza prophétie mobimba il y a 10 ans avant, apesi biso déjà prophétie. La nuit, la journée, téléphone, allo, allo téléphone, tout téléphone. Ememi makambo na mokili ya bandenge nyonso, ebemi baproblème, ememi baproblème ya ndenge nyonso. Alors moi, conseil avant topanzana, conseil na kosenga bino boye: proposition na nga numéro 1 mpona bacouple, mpona bozala na kimia na baréseaux sociaux, excusez, mpona bozala na kimia na réseaux sociaux, mwasi na mobali, bopesa na bacode na bino ya Facebook na ya baréseaux sociaux nyonso. Osote, eh? Osiliki, eh? Jamais obi, jamais te. Ngai namoni mabe nango te, Ta Nadine ndenge atelemi na kiti, ta Judith, bofanda nanu, bofanda. Mireille, fanda. David alobi ye kutu bomeka kutu te, esalama te. Mais non, mpona kimia ezala makasi. Ebi mpona nini? Ezali sécurité ya bino nyonso. Kotomboka nanu te, koganga nanu te. Ezala na expliquer yo. Ntango obali, babi 1 plus 1 égale 1, bobala niti. Nga na omona mpasi te nayebisa chéri na nga azwa réseau nini. Mobali abali nga, akosala réseau sociaux na nga nyonso, TikTok, Facebook, nyonso oyo naza nango lokola réseau sociaux, akosalela yango. Telefone na nga d'abord eza nini te, eza tabou te mpo mobali na nga. Plutôt eloko ngai nalingaka te ezalaka ke nga nabimi, okende lokola nia, okezwa telefone na nga. Non, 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 ça j'aime pas. Demande moi, je vais te donner mon téléphone, na opesa yo kosalela yango nyonso olingi. So mpo olingi olala nango, olala nango, oyopesanga lobi. Oui, moi ça me dérange pas. Mobali na ngai alatisi ngai alliance, apesi ngai ya solo lokumu. Ah, siko soki so tocalcule mbongo nyonso adépenser wana mpo apesa ngai loleso na lokumu wana nyonso, mpo nini napesa ye réseaux sociaux nanga te? Telefone yango mpe ye mpe moto asombi, bacrédit mpe ye moto atiaka. Nakoboya kopesa ye yango pwani? Nakopesa papa, nakopesa bacode nyonso, kamata, zwa, sala nango ndenge omoni. Et puis ekoempêche que bamisusu batiaka nga matoi mosusu, mpo bando okutanaka na yo, yo moko ogérer. So moto atianga litoi kuna, mo peut pas répondre, yo moko gérer. Esani David aoseka kaka, ezoprotéger bino mibale. Soki yo mpe mwasi no atalaka réseaux sociaux na yo, obanda kokima baconversation esa mabe, obanda obloquer bato. Je te dis, résolution numéro 1 ya monene, ya important: donnez-vous vos deux mots de passe, vos mots de passe, que ça ne soit pas un tabou que ton homme ou ta femme voie ton réseau sociaux ou tes comptes sur les réseaux sociaux. Nga mona nanga problème nango te, ekorésoudre problème, ezoprotéger bino. Je vous dis, makasi, okondima te. Pour so nga na besoin téléphone nango, na bébé, montre-moi ton téléphone, je vais voir ton Facebook. Nga na kopesa, nga nalobaka même na chéri, na fiancé, nalobaka sa téléphone nao, naota Facebook na yo, oza soki oya eloko mabe te, oyo te, eloko te. Bébé, je regarde, nasisi mpe nazongisi. So mpe namoni eloko ya bien te, nga alobaka mpe eloko ya bien te mbala moko te. Na observe yango nano 2, 3 fois, 4, 5 fois, namoni ekomi répétitif, nde na oya oloba ke omoni oyo ebema biso na problème, bloqué ye boye yango et tout ça. Mofuzi mosusu nde babloqué, a changé compte. Mais c'est quelle sorcellerie avec les chéris des autres? Yo koluka chéri na yo te, bovanda, bosala makambo na bino ka ya bato, hein? Boniko, tala, tika biloko wana. Ozwanga mabe. So bos'échanger ba compte na bino, ba mot de passe na bino, epermettre bino mabe ekotaka te. Eza mwa mpasi mabe ekota, mpo soki ebandi okota, moninga komona yo moko deya na conscience moko oyebake: Chéri nanga asalelaka Facebook na nga, soki amoni message oyo eza bien te. Asalelaka Instagram na nga, soki amoni message oyo ekozala matata. E akobanda koinformer moninga kuna atine ami na nga, nga mobali na nga asalelaka telefone na nga, nga mwasi na nga asalelaka telefone na nga. Problème eza résolu, esili. Soki okoti na réseaux sociaux oyo lelo, ata okomi marié kutu, nde baoluka nde bamarié, nde elobela eloko te. Mais ekodépendre na discipline na yo okopesa bato bazokomelaka yo, bazotindela yo bamessage wana, nde moto ekopermettre à ce que deuxième astuce to deuxième solution, yo nde ifo yeba balimite nini okopesa na baami na yo. Azala azalaka mobali no ya kala, azala azalaka kaka petit chéri na yo, eza azalaka na baprojet ya kolinga yo. Non, tu dois lui dire que je suis mariée aujourd'hui, il y a des histoires que tu ne peux pas m'écrire. Mais akotenter kaka, ntango akotenter wana, ozongisi ye lisusu te: yaya wana te, nalingaka bongo te, mobali na ngai alingaka bongo te, mwasi na ngai akoya kotomboka. Mpo bamisusu balobaka: mwasi na amonela, nandimi mobali na ngai akóma nani, nandimi ye wana kokomela nga bongo te. Neti mosala oyo nasalaka, oyo ezalaka batelefone heure nyonso, mpo naza na sur les réseaux sociaux, mpe naza na Eyokani Télévision, sur le net. Okoyoka nazoyebisa yo: non, les hommes, bana mibali, naloka bino, naloka bino, Ozomeka kaka baye, soki lidusu okanga, ozotindika kaka okota, mpo na nini? Okende wapi? Nayebi soki naza occupé. Moi je te veux, bakopesa yo mpe nga okoka na yo nga te. Olula kaka mpona oza na nsima caméra kuna. Ntango bayebi so bon, zwa ye wana, okobokola mpe ngai tela mosusu, mozoforcer kaka, obebiseli ngai mosusu destinée na ngai mpona ya mpa na yo, mpo sakana omona buzoba, Bozalaka na balimite ko. Oyebi kolingi motu te, olingi noyo osakana kaka, mo ozoforcer kaka bobima na ye kaka. Et puis après ozwi nini? Oyebi kaka mwasi ya bato, mozolandele kaka ntina suka ti osilisa kaka, hein? Après ozwi nini? Obimi na mwasi ya moninga na, ozwi nini? Babi kolinga mwasi ya moninga na te. Yo otangaka verset wana te na Bible no ekatana bolongola page wana. Merci. Mokolo ezali, mokolo ezali, continue kaka makambo osalaka wana koyeba. Donc ngai solution liboso napesi ezaki bos'échanger ba mot de passe na bino. Oyo akota na Facebook ya moninga, atala na ndako, atala na chambre, ata aza wapi wana, mpe akokota yango ndenge alingi, et ainsi de suite. Aussi se donner des disciplines. Baréseaux sociaux, soki oza na discipline te, ma chère, okokoka te, ofonctionne te. Alors discipline toi na nani okosolola, heure nini. Eza na bato mosusu abengi heure moko boyebisi: non, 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 à partir de 21 heures personne ne m'appelle, à partir de 20 heures je m'occupe de mon mari, je veux pas. Elingi mpe koloba te ndenge osepara à partir ya 20 heures na journée esala bêtise te. Soki adéborde, ozongisi ye mwasi comme mobali: ah, c'est le temps où je suis avec ma famille, hein, je suis désolé. Moi j'aime les hommes comme ça. Nati ezali moko azosouffrir, alobi: eh, mobali nanga so 19 heures ekoki, pardon, na ndako na alingaka ku bablague te na mwasi na famille. Tu vois comment tu respectes ta femme un peu, na permettre yo te ndenge eza polygamie okeluka batiza otalanga. Eh, banri balaka sérieux te, pardon, bongama tika be comportement wana. Donc c'était un peu ce qu'on allait partager aujourd'hui, parce que namoni ekomi de trop, vraiment de trop. Tokoya nango na baversion nango nyonso s'il le faudra. Tokotambwisa mpe micro na biso, totuna bafemme na bahomme marié soki réseaux sociaux apportela bango nini. Je disais, oyo mpe alingi aya na plateau, oyo azala aviva, hein? Toi qui as vécu par exemple rupture moko boye likolo ya incompréhension ya réseaux sociaux, Facebook, baécrit ka bamessagerie et tout ça là, okoki kobenga biso na numéro eza affiché, oya kopetela biso expérience na yo. Oyo mpana na baconseil na baproposition kosala, kotikela kaka na nsima te, liboso ya télévision te. Benga biso, okoya koleka, kobanga na yo te, benga, oya koleka, tokovanda na yo na plateau, tobeti na yo lisolo ya réseaux sociaux. Mais il faut tomona avant oleka, tomona capacité na yo ya korépondre biso, parce que moto mosusu akoya, alobi il fallait kaka yaleka, nga naleki te te. Soki tomoni koyebisa biso makambo eza na nzela te, ezala sûr que oyo komemela biso ekoapporter un plus na batéléspectateur na biso, nde kozala bien. Mais tokozela bino susu bainvité susu prochainement mpo toyeba koclore sujet oyo na sujet tobandaki depuis hier, oyo ezalaki plutôt quoi d'autre, sujet tobandaki depuis hier kolobela RAM na Covid. Donc tokokende nango semaine oyo, toza na basujet wana mibale, tokoachemine ntina suka ti tokoclôture yango vendredi. Donc vendredi, tokozala na bainvité, moko ya koto ya RAM, moko ya koto oyo ya réseaux sociaux dans le couple. Nzambe amona papa mbola bino. Tokutani mokolo ya lobi, le 30 juin oyo tokoyeba kofêter anniversaire, 61e anniversaire ya indépendance ya mboka na biso. Tokobeta mwa lisolo na plateau oyo soki après 61 ans, 61 ans ya indépendance, qu'est-ce qui a bougé, qu'est-ce qui a changé, qu'est-ce qu'il faut réparer, pourquoi ça n'a pas marché? Musée na biso, tokobetela yango mpe lisolo. Après 61 ans, qu'est-ce qu'il y a de nouveau? Est-ce que mingi ekei, mingi etikali? Qu'est-ce qui se passe exactement na coin wana? Tokomeka nanu koyeba kobenga soki akopermettre biso. On a son numéro, mais on va essayer de l'appeler s'il sera là, le responsable ya musée national, soki akokoka kopesa biso interview, s'il sera venir sur ce plateau. Tokozala kitoko mpona biso tomeka kobeta après 60 ans, qu'est-ce qu'ils ont gardé de souvenirs de nos parents, des souvenirs de nos aïeux, des souvenirs de nos ancêtres kuna na musée national oyo lelo bato ebele bakoma kobenga kindoki. Mais tobetela yango na lisolo, est-ce que eza vraiment kindoki to ezali nini? Merci beaucoup à toi, David, pour avoir permis à ce que je me présente devant ce petit écran de tout un chacun qui nous suit. Merci beaucoup à notre DG Samben Ngouma. Merci alors tous les journalistes et travailleurs de Evi Télévision. Napesi mbote également à mon bébé chéri qui prépare ses examens, Nzamba Sungaya Kende Liboso, serviteur de Dieu. Je t'aime, tu sais, je t'aime trop fort. J'ai dit bonjour également à toute ma famille, Mukeba, mon grand frère, l'aîné, Kalala, Boachini, le grand maestro Broyambe na plateau, parce que lui, quand il chante, c'est l'opéra, c'est dans Bubukate. Et à Maïka, à Ted, à Miba, à Fallon, à Néné, et à tout le monde, Nzamba, mon papa Mbola Bino.